et batelaka. Bateliso pour Banakutu. Pour que si nous sommes dans l'élo, toyez pour adorer au Seigneur. Et le Paniboso, le Seigneur Painayo, l'Ipamoinayo est fan na Pomo, na Manko, Azali na Télélo. On a retrouvé Massanjoli et Zonga et Painayo. Amen. Amen. Les fruits du Saint-Esprit. Mais les lots de Bosa la trois pas en avance. Moto Nyoso, avant la pose à Kendeliboso, Salamo par la foi. Amen. Ngana na kit. Et pas les gaga na osalako. Seigneur, d'ailleurs, Kendeliboso na ba domaine Nyoso malamu ya vinanga. Seigneur, naligina Kendeliboso na ba domaine Nyoso ya malamu na vinanga. 3. Seigneur, naligina Kendeliboso salango par la foi. Wana nanza, dako sa inanza. Papa moka zalaki ya soda. Ayoki sawa mosakoli na Israël. Ayepo abi Israël, ba pese traitement te. Mais balobi na ye asokola 7 fois. Bapete lo bakoti na carence à misolo. O bafuta mba. Olisa bibisa misolo na poche na ye. Alors besoin maison kende na mai mbisa liboso kozwa. Bato bake bunga na Jericho. Olisa mba kita na mapingane apuka buka Jericho. Bapesi bango nombre de tours. Vous avez spiritualité et fonctionnaka selon Zambi, selon formule naïe. Zambaza na posa pambola papa moko, mama moko, elenge moko azalia wa eya motokoda ma kone bila biso na tongo. Alléluia. Est-ce que vous avez le ni misakalola? Donc, Téléma, mais Mozali, Kolo, ce qu'on veut dire, Pimate, Obusalade, Bimanayo. Amen. Bimanayo, mais Salage saute la foi. Seigneur, l'Ibisa Massou, mon abat. Batwaza, Kole na Bomoto. Ne gloire na yo, et aux à la refuser. Na tongo ya lilo na poneli yo zambe ya lola na fukami pona baoyo bazolanda biso pe baoyo bazali na tempelo na yo limbisa masumu na bango Yesu bazali bato na se ya ntango miloko malamu basali balongwe na bandako bayekolukelongi na yo ezolakisaki balingi yo me basala fele Bambouli a tout mon année, l'homme promettre. Et il y a un mot mercredi, jour J. Sopa gola homo inabati. Babika, bakangola ma, bamata, badomo ama, na majeste di cœur na bango. Na kisa mole na yo et totaliza mi malam. Na komo na Yesu. Netrogi. Amen. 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 Vita mamoko kona za. Aitoke sa première patoke. Seigneur, na igina za la béni, na kendeli koso, na badomene nyoso ya bina gai. Aitoke ipa ya mi baretoke. Seigneur, na igina za la béni, na kendeli koso, na badomene nyoso ya malamu na bina gai. Donc, troisième fois à la patoke. Seigneur, na igina za la béni, na kendeli koso, na badomene nyoso ya malamu na bina gai. Beta mololo wada.
rendez-vous te. Oyo alobaki aza puissant, aza chef de la dimension moke. Oyo azobénir aza puissant, aza l'esprit supérieur. Lelo bakamba bomoi na yo ekongwama na ntongo tongoi. Toke motani. Alors verset 2. Donc 147. 147. Tika na foi na ntongo eza na surprise na vie na ye. Eza na cadeau surprise ya Nzambe. Psaume 147, verset 2 n'a pas dit la parole. L'Éternel il bâtit Jérusalem. Il rassemble les exilés d'Israël. Nzambe atonga yo oza lokola Jérusalem. Operdaki patrimoine mais na ntongo na lelo tika Nzambe rassemble maboko na bino. Tukozula kolani. Kosuka nsima te. Verset 6. Kosuka nsima te. Tika nga na charge yo. Verset 3. Verset 3. Abikisaka bato oyo bazali na mawa na mitema. Atangaka bakota na bango. Tika Nzambe abikisa moto moko azali ta. Nalobi na yo nalobi na moto mosusu te. Nzambe abikisa oyo na ntongo na lelo. Nzambe apanse bablessure litere na ntongo na lelo. Ozala bonne santé na badomaine nyonso. Peta mololo ya confirmation. Ayebitalo ya mizoto. Abengaka moko na kombo. Abengaka moko na kombo na yango. Kono na biso Kimia tongo na lelo Nzambe a déclenché miracle ya besoin na bino. Tongo na lelo Nzambe asala bolami. Étoile c'est la vie, étoile c'est l'élévation, étoile les abatala, étoile les lumière kati na yo. Nzambe abenga ngo na kombo oyo esengeli abenga ngo. Toke motani. Kozoka nsima te. Kono na biso azali monene pe atonda na nguya. Aza monene pe atonda na nguya. Alonga bitumba nyonso ya bomoi na yo. Bipai nyonso oyeba kofleshir maboko. Tika Nzambe wana zala. Faya ero na vi na yo. Tongo na lelo na lingi eromoka loba mbele monene wana. Alongi sana bitumba kitoki. Alongi sana bitumba seliba. Alongi sana bitumba magadi wana. Alongi sana bitumba maboka. Alongi sana bitumba nyonso besheka vi. Ndenge tozobeta mololo, ndenge na victoire na biso ezala. Alongisa yo na bitumba balabala. Alongisa liboso basosi ya famille na yo. Alongisa na babariere visible ya bato batiaka babato na ru na yo. Bakoluka to na bitabata bakomonaka yo te. Tongo ya élévation, tongo ya grâce, tongo ya bénédiction. Tina 6. Mayele na ye ezali na suka te. Eza na suka te. Mwana Nzambe. Eza na bato bazali ya basuki. Eza na bato bazali ya bazoluka bavoi de sortie na baproblème na bango ezomonana te. Mais Nzambe ozosambela
mayele eza na suka te nalingi tongola lelo ekoma trempe ya bainspiration ya sika zamba apesa yo makoki mpe mayele zamba ebakoakompanye yo epai nyonso mayele nezosuka epai nyonso makasi nezosuka. Verset combien? Okay. Yawe apesaka bato ya mawa makasi. Apesaka bato ya mawa makasi. Kasi akikisaka bato mabeti na mabele. Yoka mutu na mawa ozalia. Ozaimilie na maloba bati. Ozaimilie na posture sana. Ozaimilie na identité oyo okilezo peso pour le moment. Ozaimilie pour la possibilité moki oyo zanamo. Nzambe oyo atombolaka bato ya mawa Nzambe amona moto ya mawa moko azalia emaki couple moko lobi nafukamisi bango na chair na biro ndenge bafukami nazomona krik bazopompe bango bazomata Nzambe azoloba eza elevation na bango bayaki na pokwa moto na mawa eza question ya ntango soki eza na evenema etinda yo mpe kotiso na posture wana yoka mosakoli na ntongo na lelo nazosakola mpo na bolamu ya vi na yo oyo ezali kashe nazosakola mpo na sikre ya vi na yo nazosakola mpo na mosala ya sika ya bomoi na yo nazosakola mpo na salaire ya sika nazosakola mpo na sante ya sika nazosakola mpo na libota ya sika nazosakola mpo na kombo ya sika oyo soma azopesa yo apambola yo azala lemiere na yo lipamboli ezowuta na likolo lokola mafuta ebanda koandile milembo ya mabe ya milili ya beshek kozoka nsima te ekuta fi tomongaka lona yoka mongo na yo olobaki okodemande biso compte mpo na milimo na bato tozokaba mpo ngambo ya bomoi na bango ezoleka na maboko na biso sango wana bazozwa me biloko ezaki bango liberango na ntongo oyo ntongo ya kolokota mane euta lole kweya bana na yo balokota balia mpe batola pangusa piso ye na bato panse baplaisir ya mitema longo basouvenir ya mabe zongisa esengo na motema yango tobeteli yo milolo bato batiaki mitema na bapiege na bango bango napelaki ekangi eloko te songa bafere fongola na ntongo na lelo baprison po eza koampeshe bato koprogrese toni balimitation po ezokoza bomoi na bato sengolo boko na yo ya nguya bakosa biso ezotanga na mitema na bato bato baza incapable seigneur nde bazolemba me moko na yo eya koseku yaka yesu na memiyo na ntongo na lelo inonde mitema na bana na yo seigneur mpona lokomoke mo basa joli ezongi epai na yo alleluya kokola maboko libale kokola maboko na yo yeba osana Chantons Hosanna, Hosanna.
ya madusu oyo etomboki na libota na yo na vie nzambe abanda koremonte morale na yo oyo ezali plus bas. Restaurez, Seigneur. Zaro, Kota, Sala, Fura, Uta, détruis, arrache, Seigneur. Kuna Maboulou. Double niveau la base. Oui, à ce point qu'à la bonne c'est, faut voir l'ignore, il n'y a pas trop ma corona sotto. Il y a pas mal de la paix, il y a pas de la sotto la bateau. Passez la machine à la base. Tu es le tout puissant, Seigneur. Là où est cette personne qui a quitté les cieux pour sauver les hommes. Il y a pas qui vient à la montée, madame. Là où est cette personne qui a quitté le ciel pour sauver ma vie. Gloire à toi, Seigneur. Là où est cette personne qui a quitté à la mort pour sauver les morts. Zabamona yo. Là où est cette personne Zabé a identifié le problème na yo. pour sauver les morts. Jésus. Papa, j'ai versé le ciel. La ligne yo mokozele ya roba. Je dépends dans mon cœur. Na kebakala na motema na ngai. Et mon cœur brillera pour soi. Alléluia. Koba motema na yotika kokangamo. Je versé le ciel. Baptisé en or. Je dépends dans mon cœur. Demeure immaculé. Et mon cœur brillera pour gloire. Tu es mort, je versé le ciel. Je versé le ciel. Alléluia. Yahweh, je dépends dans mon cœur. Je dépends dans mon cœur. Et mon cœur brillera pour gloire. Tu es mort, Et demeure. Tokei Seigneur, Seigneur Kai. Seigneur, Seigneur Kai. Tokei. Yembago. Kimia. Ozana douleur ya bamion. Ozana douleur ya hernie. Ozana complication ya appendicite. Oza déjà proclamé au nom de Jésus-Christ. Kimia. Le bloc n'a est traversé. Et pas nous sommes pas ses alliés. Et pas nous sommes l'eau et autres ça. Au nom de Jésus-Christ, c'est moi le bloc. C'est moi le bloc. Touchez Seigneur. Le moral est mal. On vient de loger. On est là loger. Nous sommes là-bas. Miraculeusement. Au nom puissant de Jésus-Christ. Asimba yungulayo. Mamutu wana. Ils ont pris ta sans relâche. Babakina mardi mukolo opération. Nazo buka bisuri wana. Fonga potema. Yoka katina. Asimba yungulayo. Asimba zote.
Asima Mokongo, Amate Riwana, maintenant, par la foi au nom de Jésus-Christ, Moko le traversé, Basoto na Batumasi Kwemibali. Balia Bapoazon Molili, Basola na Biso, na Bilingi, Basanza Yabo, na Kumu na Yesu. Mwana mapipi wana nakuwa mwana mapipi wana yoga kia Kristo mwana Yesu ni kulusu Yebaze boyo lokola mutu na mawa prostate au nom de Jésus-Christ Zamoza Jofarafa Pipi Sabatu